Est-ce que naza reborn ou pas? Nazalaka nanga déjà reborn in Jesus name, mais na nga mona reborn ne lisusu mpo na comprendre Nzambe siko très bien. Liboso na comprendre ete nazalaki nanga chrétienne, na banda osambela mpe, mais nayeba ete ndenge nini ya communiquer na ye, ndenge nini ya kosentir ye, ya comprendre ye na motema. E na musique na ngai ya sikoyo eza koapprendre kopesa message ke totika na biso koluka ke Nzambe ndire aza quelque part. Azala toujours na motema na biso depuis le début. Tobotama, azala toujours na mitema na biso, akenda nulle part. Eza kaka ke biso toyokaka nde te, toyokaka, toyokaka te, tokanisaka tozoyoka te. Mo tozosambela, Nzambe ozoyoka ngai te? Te, azoyoka mpe asapambola. Kozala reconnaissant na oyo toza nango eza très important. E na place koloba ke ah, Nzambe aosala te, Nzambe asi asali, Nzambe asi asali. Na opesaka exemple mwa moke: Yesu, ntango abandaki kosala bamiracle, eloko ya liboso abanda otuna: "Avant ngai nabikisa yo, est-ce oza na kondima ke osobikisami?" Soki moto alobi oui, mwa abanda aloba nini? "Ok, telema." Mwa moto atelemi, abandi otambola.